Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. www.congomasolo congosolola.com avec Congo Dialogue. Congo Solola. Makambo danger di Kitoko. Congo Dialogue. Bien-aimé, shalom. Bien-aimé dans le Seigneur. Des fois, makambo nzambe a salaka. Et les même bisomoro batomokili. Bien-aimé, nzamba tienga à cœur. Bien-aimé, dans les kambo ya Loris. Et c'est les kakala. Mais na comprendre te. Nzambe a zongi singa yango na mutu. Et puis, a tindinga na kende kota l'émission moko ya suka. Sœur Nabiso Loris a salaki na nolitambo. Et puis, na zoa elema wana. Pona ya ko solo la na bino. Bien-aimé, eza makambo isi leka. Et puis, sere sa tika biso. Mais ce qui nzambe a zongi singa yango na mutu. Nzamba linga solo la na mutu moko. Bien-aimé, makambo tulingi to lo ba lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être, eza délivrance na yo mutuzo landangai. Ba sœur bo kangama na ba musicien, ba sœur bo commande bo côté na staff ya ba musicien, ba sœur bo côté na groupe ya ba musicien, ba sœur bo tambola na ba musicien, ba sœur bo bimaka na ba musicien, bo mona makambo bango ba salaka po ndambu na bino déjà et si bo kufa kala déjà. Voilà, ndambu si bo kufa mais bozo tambola. Et puis na suka ba ko zoyo mobimba. Yango bien-aimé faut ko yamba Yesu na bo moina yo. Mais bien-aimé avant to yemba avant tout sambela, tout un élément où il y a Sœur Nabiso Loris la Congolaise, et ça n'a parti moka zoloba que, et ça n'a loko moko ba salaka, ye, na mère Malou, na papa Wemba, et ça n'a 92, et ça n'a loko moko ba salaka, na nzela ya Bruxelles. Tout y biso ne surtout que mère Malou, mutu a initié Sœur Nabiso na millier Nabiso, et puis, yé mta koutise pe na papa Wemba, yé moko Loris alobiango pe akoutise na ba Pepe Akunji, ba Christina Kwasa, yé mta koutise na bango. Mais ezane loko moko ba salaka na 92, bango misato na nzela Bruxelles, le kamongo atikel kolo bango te. Mais alobika kezane loko moko to salaka. Bien me beaucoup mona ngota rotia vidéo et bandeli alobiango na zungela ngota 2-3 fois. Et puis bien aimé alongo la ba zemi mingi, aki ko senga pardon, mais ma benaye, bien aimé alobaki vérité te. Peut-être un nzamba zo ki molimo na ye. Il fallait ki aloba vérité. Bon mona ki zobozi ayaki koloba mais ami pesa ki na Yesu te. Même Sœur Nabiso ki koloba, fallait ki ami pesa na Yesu pe asala témoignage moko vrai aloba bosolo, aloba makambo basala ki na 92 wana pour a libérer batu mususu. Peut-être nzamba linga ki koyokele mawa. Sera yeba ki déjà ni nezo komela ye. Yombo komona er moko asala ki ne tia bien-aimé pesi passe pesi mawa tant to ko loba boy bien-aimé. Bien-aimé ezalaka po na ko libérer bino. Ngai frère na bino na zalaki na monde wana. Bien-aimé balinga ki pengana koma ko sala baninga mabe. Mais na nzambe nzamba linga kite. Bien-aimé ezali vrai makambo ya mabe litaka na milieu wana. Bien-aimé dans le Seigneur, ezalako likambo ya talent. Mingi balobaka intéressant na talent. Mais bien bozo mo banzebo biso tozo sala ya bonzambe. Bozo ka biso moko tozo bwaka na ba cri, biso moko tozo sala na ba danse, biso moko tozo koma na banzebo. Mais mingi boka na ko bien-aimé ba somaka na bango banzebo. Minga komaka pe nzembo pe sombaka pe banzembo. Baze belé wana cri kutu ba bwaka raté, danse kutu ba créer répéter. Mais bien-aimé dans le Seigneur, tant toujours ko loba boy. Bien-aimé za pona ko libérer bino. Eza pona ko libérer bino. Bo talaka batuana te, bo kabwana na batuana. Mais bien aimé, avant de continuer, avant de sambela, avant de imba pe mwanzembo, tout un autre vidéo à Sœur Nabiso, et pesi passe, pesi mawa, et puis to zonga, au nom de Jésus-Christ. Donc, j'ai fait un truc avec Papa Wemba et Mère Malou. Donc, j'ai fait un truc avec Papa Wemba et Mère Malou. Donc, j'ai fait un truc avec Papa Wemba et Mère Malou, ce qui m'a présenté Papa Wemba avec les Christiana Kwasa, Pepe Akunji, en 92, en partant en Belgique. Nini nzambe pena sale la yo, ya mingi na biso ati yo, entourage no famille na bana na yo, nini nzamba sale la so kota caméra. J'ai des larmes aux yeux, ne lit en blessage. En premièrement, je voulais dire déjà pardon. Je demande pardon. J'ai beaucoup avorté en France.
j'ai beaucoup avorté. Ceux qui les ba fille bayebana ba sero bayebana, je crois que moi je pourrais avoir. Voilà, comprenez son émotion. Donc le causo regretté mingiza ba avortement ça là pendant jeunesse na yo quoi. Voilà, donc je m'excuse, cher public, je m'excuse. Et peut-être qu'aujourd'hui, je pourrais avoir 12 ou 13 enfants. On va battre record à bas, surtout Bayebana, Nabana. Parce que pendant les années, j'ai beaucoup avorté. J'ai beaucoup avorté. Donc je voulais demander pardon. Lelo peut-être banango et koroza lelo pe mon banango ba koma ba ministre ba star ya foot ba star ya nzembo ya ba danse, beaucoup de choses quoi. Donc je vous demande pardon. Je suis la première femme. Ceux qui lelo ndenge ba maman na biso ba sa robota, j'allais avoir 13 ou 14 enfants. On a battre record. Donc bolimbi sanga na makamna sala. Donc voilà quoi. Ba musicien belé balongola kabana bato bazemi boyoka ba musicien belé balongola kabana bato bazemi boyoka yo moto fréquentaka ba musicien olongola déjà combien des amis boyoka bazemi oyo olongolaka ezande makila na yo ozopesa boyoka lobi bakoki pe kozwa yo po bazalaka deja na makila na yo boyoka yango kabona na ba musicien sorcier, kabona na ba politicien sorcier, kabona na ba faux pasteur sorcier, kabona na ba faux homme d'affaires sorcier. Yakana Yesu ndikunanga, yakana Yesu. Yakana Yesu yango kabona na ba faux pasteur sorcier, kabona na ba faux musicien sorcier, kabona na ba faux politicien sorcier, kabona na ba homme d'affaires sorcier. Yakana Yesu, yakana Yesu, pobikisa molimo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur libo, tananzambe bato Yesu akufela bandeko ya biso. Bien-aimé nzambe ya pambola bino bisika no so bino bozwami au nom de Jésus-Christ. Dans Matthieu chapitre 10 verset 8, le Seigneur Jésus-Christ a dit: vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement. Alléluia. Bien-aimé, shalom. Quelle grâce, quelle joie immense tant tu as rabouillé. Pambate papa pesi message. Papa pesaka message pambate. Ezana mwana moko mzamba linga bikisa na moya lelo. Ezana mwana ne moko ozali na milliers ba musiciens. Oh bien-aimé Keba. Papa pesaka message pambate. Bien-aimé, il y a quelques mois passés, na tengaka kombo ya ser moko. Na bi Keba balinge balekisa yo. Mais ser ona tinda batu ba finga ngai. Bien-aimé, peut-être ser ona bika ponga na dévoiler ki likambu na ye. Ndoki alinga ate ba reveseye. Donc ba reveseye yango ser ona tikala. Mais na yo ka kepe souti na ibite soka za toujours bien na santé na ye. Mais bien-aimé, bo Keba le diable travaille. Papa pesaka message pambate. Mais bo yo ka message lelo nini tolingi toloba. To bondeli au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées. Papa, merci. Nengozo tele misabiso avec force et puissance. Pambate poto teya liloba na yo. Toyebi ke bato misala mabe ba la kate papa. Butu baluka ko sala biso mabe. Moi baluka ko sala biso mabe. Oh papa baluka ka ba détruire ba vie na biso. Mais tu es là papa pour nous sauver. Pambate poto pesa message na yo. Pour te bano ya yo. Bato yeso akufela ba bikisa milimo na bango. Papa tike te message à le lonza. Et ça misala na bomo ya bana na yo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ah, bien aimé, Osana adresse bien. Awa, pembe na pembe. Vérité de very. Révélation de reva uniquement. Pona bato yeso kufela. Bien aimé, ceux qui sont kufela yo te. Bako mena makila na yo. Bako longola yo bazemi. Pena suka balie yo. Oh, bien aimé.
so ozo kangamaka na bateau basi basina pacte bateau si ba mela makila bateau baza su bato mokili ote bien aimé bakolekisa yo bien aimé misu batambolaka nsoki si balekisa okala ezande poswa pa mande tambolaka yango bien aimé yoka message oka nini papa linga le belo na mukula lelo bien aimé ozana adresse ya bien aimé ozana bala ba Yesu. Quelle grâce. Simplement c'est quoi? C'est le Père. Il a envoyé ton frère pour te fungola yo. Bien-aimé, vous avez sous bébé spiritualité. Au nom de Jésus-Christ. Voilà, bien-aimé, dans le Seigneur. Bien-aimé, pesi passe, pesi mawa. Boyoki témoignage, ya sœur Nabiso. Bien-aimé, la témoignage, to 4 cas parti mon kousé. Aloba ki mingi. Mais ma ben na ya kome pe kokosa. O nga na simba na nga kisite. Nga ba proposange lokote. Nga iboye lokote. Mais tu na monde wana. Tango koti na milieu. Même mère Malou. Atika la nepe ko botate. Bien-aimé, dans le Seigneur. Mama Sagi Sharufa. Aloba yango. Ke ba onde ko simbe li bumu. Atika la pe ko botate. Bien-aimé, dans le Seigneur. Millions les a milliers ma be. Millions les a milliers au Satan Renyaka. Milieu ya foot. Bozoka lelo mamba Paul Pogba. Footballeur français. Ndenge so renia ba réseaux sociaux. Frère na yemo azo dénoncer. Ming ba bengi frère na ye jaloux. Mais azo sauver po na ye. Azo sauver famille na ye. Peut-être rien ne marche na famille na bango. Mais ayango aye ko loba vérité. Mingi boyi ba vérité. Mais bo bomba ba vérité. Bondima na bino ko souffrir. Po mutu moko a renier. Bien aimé tant azo renier. Est azo salisa yo. Bo mukolo ya ko kufa. Mais otekalika bongo. Te osoko kufi avant. Okeli felo. Yango bandeko na ngai bo kabwana na mutu nyonso azana misala mabe mutu azana misala mabe azana mawana yote sobe ba sengi yo akopesa yo bien aimé dans le Seigneur akopesa yo et puis soko tambola na mutu misala mabe tiana mutu no soka zala na tout le temps c'est ka contrôler ka pe vie na yo spirituellement pour ceux qui contrôler ka vie no spirituellement te jamais akozala na yo pour pas mate ba ko tinda yo po ya ko sale mabe donc ceux qui zala na yo c'est ka yebi de esprit na yo c'est ka sa joie esprit na yo ozaka na kati ya temple na ye po ba musicien mingi bo mona ka bien aimé bazana ba temple na bandaku na bango bazana ba chambre noire na ba temple na bandaku na bango bien aimé soyez prudents mes frères soyez prudentes mes sœurs bien aimé lukano musala sala musala na yo kolanda batu wana te ko bebisa vina yo te bakoteka yo pamba bakoteka bozwina yo bakoteka bien aimé makambu na yo bakoteka vina yo bien aimé otikelaka kotambola merci bateka nyoso kati na yo yango bien aimé réveille toi yango mona mingi bozana ba stabilité te na bandako na bino bozana ba stabilité te na ba vina bino pourquoi pamba te muto yo landaka est-ce que bekadam na ye et ça tekelo ko na vina yo otikela poswa pamba yango bien aimé papa zotinda biso pona banu ya ye bato yiso kufela bafungula miso bazala prudent na se ya mokilo yo pambate nyonso koleka mituke koleka bambongo koleka gloire koleka nyonso koleka bien aimé melelo banzambe ekoleka te bien aimé mituke koleka bilambe koleka biloko so kufela yango zo landa bato mokili nyonso koleka okoma même ko la publicité ya ba couturier sans ba yeba yo paye bien aimé nyonso koleka bien aimé melelo banzambe ekoleka te jour yo kokufa ezande jour makambo ko sila bien aimé soko yeba ki nzambe te destination na yo eza bongo mabe mingi yango bien aimé biso tato kufilelo mete bisika biso to kei. Quelle grâce! Yango toza koya pambate po bino pe bozala sauver na kombo na Jésus Christ. Bien-aimé toko tanga versa liboso au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé zo Bible na yo bien-aimé. Toza na Matthieu chapitre 10 verset 16. Bien-aimé, je vais prendre mes lunettes et je vais essuyer mes lunettes pour na tanga malamu. Alléluia. Non quittez bien-aimé le Seigneur. Soko kufi le mukolo ko kufa. Bien-aimé papa tunio est-ce que frère Jeff était o no ka kete po tanga ki mabe. Bien-aimé, je mets mes lunettes pour na tanga malamu. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce! Alléluia. Bien-aimé, Matthieu chapitre 10, verset 16. Et j'ai lu au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu de loups. Ah! Nabandeli, voici, je vous envoie comme des brebis au milieu de loups. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Bien-aimé Jésus-Christ, albak bandakala. Albazo tinda biso lokola ba brebi na milia ba lou. Ba lou ba bien-aimé lou alia kakaka brebi. Ba lou ba tondi na politique. Ba lou ba tondi na ba musique ya mokili. Ba lou ba koti même na makambo nzambe. Ba lou ba za ebele. Mosala bango kolia ba brebi. Yango bien-aimé dans le Seigneur. Combien de batu ba kufaka ba lekisi pour na succès ya mutu moko boy. Pour na pouvoir ya mutu moko boy. Oh bien-aimé, pambate
loup bien aimé loup alia kaka brebi yeso ebiseki biso bandakala bien aimé tindi biso na milia ba loup bien aimé moto salarium to landaka un loup bien aimé oza brebi soko za brebi keba biso ba brebi oh biso ba brebi bien aimé batindi biso milia ba loup yango zo mona mokilo makambu kaka ya mabe batu kaka ya mabe fungola télévision tala Hero News kaka basangu ya mabe bien aimé dans le Seigneur pambate Satan ba buakai awa ba buakai awa na ba ange belé ba ange déchu o bobenga ba ange adorable qui est adoré c'est Dieu qui est adoré ce ne sont pas des anges c'est Dieu qui est adoré c'est Dieu qui est adorable bien aimé mais bino bobenga ba ange adorable eza ba ange déchu o ba buaka bango ba zo place ya nzambe ba buaka bango na maître na bango Lucifer ba koya na mai ba sirène des eaux ba koya na mokili ba koya na zamba ba koya bango nde bazo diriger mokili oyo yango le banzambe lobi c'est lui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde qui est dans le monde mais c'est le diable qui est en nous mais c'est Dieu Dieu n'est pas dans le monde Dieu azana katia bana na ye alléluia bien aimé dans le Seigneur yango bien aimé keba soko za na milia ba luba ko détruire se oza na milia ba biba ko détruire mingi ba kufa liwa nzambe te mingi ba kufa liwa ba musicien liwa ba politicien liwa ya ba homme d'affaires on a ba homosexualité belé bien aimé ba fort pasteur ba ko lekisa ba église ba bâtiment et si kan nzamba tindi bisoté bible ezali livre ya révélation bâtiment temple ezala ki bien aimé na loi bien aimé temple wana yango ndeza biso temple ezaki divisé en 3 parties lieu saint lieu très saint na parvis bien aimé yo pour ça diviser en 3 parties corps âme esprit moli monza banoza na lieu très saint na kati na temple le lo moli monza mezelaka kati na biso bien aimé dans le Seigneur pourquoi bazo kosa yo ba salle bino bokendaka wana eza ba salle de fête eza mutu moko azu salle na ye bien azo sala makambo na ye pour ya mbongo na ye azo kosa la Yesu makambo bien aimé réveillez-vous balandi la bango église catholique bien aimé avant bango bakoko na so bazangi konela biblo ko anate ba prière banoza na bandako ba etokile le prière pas bantel et pas bentel ezane yonde yamba Yesu na bomo na yo Yesu na ko baptiser du feu et de l'esprit saint feu et la kisi brisement ko briser yo baptême du Saint-Esprit à la tepesio molimo saint ndenge bana Israël po ba kota na terre sainte beneme fere balika non na désert ya monde brisement après ba koti la terre sainte alors yo po kota na corps du Christ qui est spirituel il faut nous la briser c'est ça la révélation de la parole yango Jean-Baptiste Alobaki, moi je vous baptise d'eau, mais c'est lui qui viendra après moi. Il vous baptisera du feu et de l'Esprit Saint. Et après lui, c'est Jésus. C'est Jésus. Jean-Baptiste a dit qu'on préparer, bien aimé, qu'on y a Jésus-Christ. Bazo ko Sabino, Obotala, Philippe Baptisaki, Intel Baptisaki, Bazo croire, bien aimé, dans l'écriture. Or, la parole de Dieu, ce ne sont pas les écritures, mais c'est ce qui est caché derrière les écritures. Bien aimé, réveillez-vous. Séparez-vous na Bien aimé, la parole de Dieu, c'est une personne. C'est Jésus-Christ, c'est lui qui est la parole de Dieu. Bien aimé, ce qu'on a Yesu, on a parole. Bien aimé, ce qu'on a Yesu, on a parole. Au biki sami déjà. Respectez kaketambolou na sia mukilo. Sambela qu'avant toutes choses, bien aimé, avant lala, soko la muki, avant lia, obino zongo sambele. Ya monde kozala na Yesu. Ya monde vie de prière. C'est ça, bien aimé. Et ça, dans notre kenarasi, kamako kukanga ba gêne, nous allons ba sacrifice. Balobi l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Kabone na vie à péché bien aimé, kabone na vie à péché bien aimé, au bixi molimo na yo. Tokotanga deuxième verset, bien aimé nazali na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 17. 2 Corinthiens chapitre 6 verset 17. Et je lis au nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux. Ah, yes, c'est que déjà tout bimakati na bango, bimakati na ba sataniste, bima beneme kat na bato na soloka, banganga, beneme ba marabu, bato misala mabe bandoki, oyibike mutu za misala mabe kanga mane pona nini. Yoka, c'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. Et je vous accueillerai. Beneme alobi kabwana na batuana, bazali ya yete. Beleme ba benga ba pasteur ba benga ba banani nzoka bloko tuaneza nango ba don kati na biso ba na nzambe beneme na ba musique mokili kuna ba melaka makila ba kosa ba danseuse toko voyager docteur ko benda bino makila bo so ba résultat ngote po ye
moko ko mela makila yango bien aimé azui mwasi akokosa mwasi ngano penza na bezono ngano photo bota na komimo pa place mo fo ba bendo makila batela soko za maladi zoko lukuta après akomela makila wana basere bele ba benga biso ba pesa biso ba témoignage et makana mise moko boya mangai ba benda nga makila ebele yango bandeko na ngai esi ba mela makila na yo bikisa molimo na yo bien aimé bikisa molimo na yo ezana musicien mo pas alaki na succès à l'époque soka kotka na bar moko bofo bitumba batu bazoka soka bimia ke na bar musufo bitumba batu bazoka asana ba demo tant makile batu bazoki ba demo na bazo mela makila wana bien aimé ba via batu bele ba na milliers bien aimé tala bango lelo misusu ba kufa misusu ba koma malade misusu ba koma ba gare zéro ba mama zéro bien aimé po bati ba mela makila no quelque part obima na mutu moko bazo loko na kata bomo ina yo nazana pona ko chola yo te mais nazana pona ko sauver yo moto la nzambe a solo la ko silikate so siliki eza bien te eza de délivrance bien aimé soyez délivrés mes frères soyez délivrés mes sœurs bato misala mabe bazé belé boyoki malolo a lili alongola bazé mi belé alongola bazé mi belé bien aimé albomande batu ko boma bien aimé to tanga verset mususu yoka verset to tanga bien aimé na keina marque voilà na keina marque yokelo no tanga na marque Marc chapitre 8 verset 36 verset mona lingara mingi Marc chapitre 8 verset 36. Et je lis au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, le leader, le seul, l'unique, le vrai Dieu. Alléluia. Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Oh bien-aimé, Marc 8 36 na lingara verset mingi. Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Oh bien-aimé, ozoluka succès, ozoluka bayemba kayo, po oyebana, po batu bayeba yo. Mais babi, tant o gagner batu tuana, yoka verset, oh que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Mingi bo perda âme na bino, po bien-aimé pona ko luka ko yebana, pona ko luka bozui, nzokande ya pas de son métier. Même salamuke organise-toi, bien-aimé oko gagner vina yo malamu. Mingi bo lekana kaba musicien mingi pe beaucoup les kaba musicien bien-aimé sauve ta peau sauve ta vie accepte Jésus-Christ dans ta vie Matthieu chapitre 6 verset 6 tanga yango babi kota na chambre na yo belela papa na yo akoyoka yo pe akobikisa yo yimoko ko baptiser du feu et de l'Esprit Saint bien-aimé obikisa mina yo ba kosote kende pa intel soko yebi mutu moka banga nzamba solo benga assemblée le po nzamba lobi pe prier les uns pour les autres o azama kasa ko sambela pona mutu nzamba tim sote na ba club d'amis au place moko boye to kuta na kabiso na lukuta sambela kana ndaku na yo bien-aimé na bana na yo na mwasi na yo bien-aimé na baninga na yo voilà le l'autre qui sambela pas frère Tanguy l'autre qui sambela pas frère Patrick Ena l'autre qui sambela pas frère Nsatoketu c'est ça bana na nzambe le l'autre qui pas frère Alimia bien ba kosaka bino boka bona batona basana bango ya nzambe te ils ont une mission de vous détruire bien-aimé comme bino na enfer nzamba kelango pona diable na ba ange na ye mais sikoyo bien-aimé siko bato bakokota ba innocent pambate okamula posa mokili bien-aimé dans le Seigneur. Oh nzamba pambola bana na nyonso nzamba pambola bana na nyonso papa pambola ndiko alanda ke mission oyo papa longola e makamba ba musicien oyo bazala misala mabe bazo détruire batu bazo boma batu ba faux politiciens ba bongisaka mboka te bazala pona ba famille na bango papa bazala pona ko détruire bana pona ko détruire ba vie pona ko sacrifier batu pona ba succès na bango pona ba pouvoir na bango ba faux pasteur oyo ba luka succès lokwa ba musicien po be église na bango etonda et non corps de Christ tonda église bâtiment de tonda po azo ba mbongo papa longola banu na kata bato nzambe kabola bango ya pena bato ba comme homme d'affaires bato ba homosexualité ko détruire bana bato ba fille bato ba garçon ya bato papa bikisa bano ya yo nzambe papa onyo so landa kingai bombe na makila ma Yesu Christ tonse na molimo santo banguna na yebaza ba marche pe na ye na kombo na Yesu Christ amen to binata moke quelle grâce. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite au nom de Jésus-Christ. Amen. Quelle grâce. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Congo ma solo. Congo solo là. Avec Congo Dialogue, Congo Solo là. Makam danger dit Kitoko. Congo Dialogue.